Qui Saoul Mafuta et pas Samuel a émissé qui caca l'éloso comme un prophète. Amen. Saoul tango bimi malamoko comme il prophétisait moutonza prophétité. Soit qu'esprit on est côté des anakat namiso ou comme on a kabandi ou ébisse moutouma kamouzo salim. Maman moko sa la qui ou anatango dans le bac qui bon pour prophétiser. Nde comme on a bandi ou prophétiser. Maman moko so prophétiser contre alobi yo so bota. Amen. Soit qu'en est maman on a sala ouït en botate. A qu'en dégaboui un mois zem. Kalamingi tazo yena mwana somo ya prophecy pesa moninga mbote biso za prophète atasoki bokana banda kuna bino fandi saban banda ko prophétiser na pona bang yoko sala boy bino bana na ngabo ko sala boy yo mobadi na ngoko sala boy yo ndaku na ngabo onode mais c'est ça réveille yango wana beta maboko pona prophecy ya solo telema likolo ganga. Réveille sa grande moi la fanda. Loko la toza na kati ya Saint-Esprit. Soki obandika koloba Saint-Esprit akoti na kati nayo. Mbala moko makambo ezo bima wana nzambe mutu alozoba. Est-ce que ça si? Walesa. Zamba la kusola kisangai. Na mikolo ezo ya batu bako kamwa yo. Bako mona yo. Okokoma likolo kolekana oyo za lelo. Batu bakolo bakyoza na kisi kasi ko kipe bangote tala liboso po Saint Esprit zolo baete oza mutu munene oko delivre batu oko delivre bamboka banasyo minene oko lekana ba père spirituel na yo azamba zolo baete oko sala makamu minene ko lekana ba oyo batangisa yo po ye moko nde yokanano yokanan na so chono loboko potoni sama na Saint Esprit go. Avant liwana yo okotika makambo oyo mutu amokili ata moko tena no sala okotika batras oyo mutu atate nanu atika na mokili batu bakoka moyo ndenge bakamwa jina bala okolekana jina bala batu bakoka moyo bakoloba ete oyo za jina bala mibale kasi alekiti na jina bala. Au nom de Jésus.
Walesa, okote ya sango malamu na bamboka oba tupaye biete kisi ezalaka awa, kisi nde dominaka. Kasi okote ya kosala yo elokote, epo ko neutralize ba kisi. Okote ya batu Jésus Christ, batu bakondi mal ete Jésus Christ azanzambe. Beta maboko makasi pour la prophétie, prophétique. Beta maboko makasi pour la prophétie. Ya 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 ya. Merci. Oye maman a yaza servante de Dieu basa quelque part, ceux qui na 4e rue, ceux qui na 13e. Ce que moi na landaka na télévision. Azo yebisa maman na ye, toi qui n'es pas mouton. Hein, loba de kabuni no ko ke pa wales. Toi ya opesa so Saint-Esprit. Bonjour Saint-Esprit. Bon sala na wole. Sala makam ndeti yo. Bono bia zo tungisa bango, zo kanga na zaki na teme ya kopambola bato, de façon que bato baluka Saint-Esprit, baluka bokonzi ya yanzan. Na monika ka frère royo ayoko ya. Oh frère royo zo tungisa biso zo lela, to ke ndepa wale sa pesa nga Saint-Esprit. Na sala magamundenga sala. Omoninga. Olingina pesoni. Saint-Esprit. Po sala na ngoni. Asa mukamde siyo. Yebisa moninga na yo. Ete ya yo. Yebisa bato ataka tre ete ya yo. Oso moni mutu. Aso tamba na kake sengwa kumi na pedike. Aso bina neti mwana muke. Basi pedike. Aso mwana bidoko nyoso yo neti bidoko kukwaka.